Bote bande ko balande émission prise de conscience. Bobi émission bino prise de conscience et puis ça me la pas na ngande ko na bino Bruce Kitoko. Émission oyo ya prise de conscience c'est émission oyo banda kala. To banda ki yango d'abord na chaîne ya ndeko na biso Boni Tongombo po ezalaki na kata Sky. Awa na kati ya London. Ndeko na bisoaki na chaîne ya munene comme lango Shot One. Na kati ya Shot One ezalaki na kati ya Sky batala on monde entier. Place ngana banda émission na wana il y a 10 ans passés. Émission ya biso comme na ozaki prise de conscience. Avec chaîne ya télévision munene. Tango na longo wana na kei na chaîne ya papa na biso papa Nkosi on a pesi mbote sika zali papa Nkosi mbote za pambola yo chaîne na comme na ozaki Olive TV pe na bosa ntipe kopesa ndeko na ngai Boni mbote sika ozali Boni Tongombo merci za pambola yo papa na biso Nkosi apesa ngai place pour na travailler pour na sala na émission na chaîne na yo ya télévision abengi Olive TV na sala bambula ebele na kati ya Olive TV na kati na émission abengi prise de conscience. Bande ko bele bazali ko cette émission na après un moment chaîne ya papa na biso Kosi ikangamaki na yango loko la technologie ko mouver bele technologie ko mouver toujours yango lelo to fungo sur chaîne na biso na kati ya YouTube kombo chaîne na biso comme nango prise de conscience na kati ya chaîne na biso ya prise de conscience to za émission ebele na yango lelo oyo na kati ya London nazali awa liboso ya Buckingham Palace obozo mona za place Queen avandaka donc reine d'Angleterre avandaka awa na kati ya Buckingham Palace obozo mona sika reine d'Angleterre avandaka awa toye awa na ko sabino pourquoi na yoko banda émission oyo awa place reine d'Angleterre avandaka esika Queen avandaka na Buckingham Palace na kati ya London na ko limbola bino yango na yango na ko sabino boye na 4 émissions sur la prise de conscience ils ont sur émission kakate tout ça et comme sur chaîne tu vois na chaîne na bino siko comme nango prise de conscience parce que batumba bien nga prise de conscience pas prise de conscience donc chaîne na bino est comme prise de conscience na 4 la chaîne na bino prise de conscience tu vois la émission tu ando lobela émission à liboso et to bengi yango moko prise de conscience. Na kati émission à prise de conscience, to ko lobela makambo ya social, ya vie nde to ko fanda na vie, ya société, nde to ko fanda ba famille na biso, nde to ko éduquer bas na biso, nde to ko éduquer ba na biso, nde to ko fanda na bande ko na biso, nde to ko vivre en communauté. To ko parler mieux sur na kati émission à prise de conscience. Tous ça sous na chaîne na bino à mise à prise de conscience. Tous ça une mission au to bengi diaspora tika kolela lela. Vous voyez à titre na yango diaspora tika kolela lela. Chaîne wana to ko bando lobela makambo na biso ba diaspora. To bengi yango sous na répéter sous diaspora tika kolela lela. Wana deuxième émission na biso. Na kati ya deuxième émission na biso na kati na émission sur diaspora tika koloba loba tika kolela lela tozali susu na émission oyo tokolobela kombo na yango ezali la voix de la diaspora. La voix de la diaspora eza émission oyo biso bandeko na biso tovandaka na diaspora peti biso oyo tovanda na Angleterre bandeko biso na kati ya diaspora il fallait to banda koloba maloba to tinda yango pe na mboka na biso bandeko na biso bayoka yango parce que toza na mboka oyo tovandaka kimia toloba keloko te toselamanta kaka toloba keloko te mais comme na biso mpe na moment oyo mwa connaissance mayele tozwi na mboka oyo esengeli na biso mpe tomema yango na mboka na biso il faut apport wana ekele mpe na mboka na biso na yango tokosenga bandeko na biso bana kati ya diaspora balo toyeba kosala lolenge tokosala mpo na mboka na biso. Donc biso faut tozala maloba sikoyo totindaka yango na mboka na biso oyokaka biso makanisa biso ezali nini mposa na biso eza nini yango tobengi yango la voix de la diaspora esengeli na biso mpe to bandeko loba ezali plateforme oyo epesamili mpona diaspora nyonso ndeko biso ya diaspora mpona yo koloma maloba bandeko na biso na Congo na
bayoka yango là to bengi la voix de la diaspora tous ça sous une émission to bengi la santé d'abord na kati émission la santé d'abord to koyeba ko sala mo ba gym au moins so mutazo kola il faut senga kanaye a tenir compte ya vie nae a tenir compte ya santé nae a tenir compte ya physique nae na yango to ba la santé d'abord parce que la santé n'a pas de prix to ko luka ndenge nini ko le amto lia ka ndenge nini pour so comme na âge moko boye il faut ko changer une alimentation na yo ndenge ko kanzoto na yo et loko nini ndenge ni ko komila tela ndenge ni ko se faut sala mo ba gym to kima mbangu ko sala quelques émissions oyo la santé d'abord to kuta na ba docteur ba infirmier bando l'exception to ko lia pour la santé na biso peut-être tout ça moi exercice pour la santé parce que la nekobere soit utika musala aller alali ces exercices za mala muté to parler sur la santé tous ça sous na quatre la chaîne de prise de conscience nous avons une mission au Tobengi kitoko ya Afrika kitoko ya Afrika na kitoko ya Afrika to laksabino bamboka nyoso o ya Afrika esika ozaleka malamu tukoyeba koteka Afrika parce que biso tomona kaka potoza malamu mais biso mona côté biso ya mabe tokoso ba image o ya kitoko kaka o ya Afrika côté mboka ezali kitoko tolakisa même na Congo tolakisa côté ya santé ya Congo te o ba toyati ya pantalon ba defolo ya couper ma defolo bana makolongulu wana te tolakisa ka ba côté ya kitoko fallait biso toteka mboka na biso mutu musa koteka mboka na biso te mutu mususa ko le biso azate so biso tolobi yango te biso moko tosana côté ya kitoko kaka parce que biso toyaki poto parce que bazali ko lakisa soka makambo ya malamu na poto côté mo ya kitoko kaka côté ya bien mais toyebi ke na kata poto pa place ya ghetto pe zali ya saleté ya kati OK oyoki be monsieur tozana yango o tosana kati ya chaîne sur prise de conscience la liboso zali yango moko émission comme prise de conscience ya mibale kombo ya émission kombo na diaspora tika komili la ya misatu tobengi yango la voix de la diaspora ya mine ezali la santé d'abord ya mitano otolobi kitoko ya Afrika mais lelo oyo nakolobela mingi to nakosala introduction na ngai na oyo bengami émission oyo ya diaspora tika komili la diaspora tika komili la nakoyeba koanali kolimbola ngo moke pona nini toponi titre wana émission diaspora tika komili la pona nini eza pamba te biso oyo tovanda diaspora bambula ebele toyi makambo ebele tomona makambo ebele na kati na diaspora awa pe makambo na mboka na biso lelo oyo so momona lati teni oyo chapeau oyo tolobela Congo donc naloba la diaspora congolaise esika nyonso bozali diaspora tika komilela tokotala mutu alelaka tozolaba koleleza nini kolela d'abord ozali sentiment moko ya pasi koleza mpe sentiment moko ya esengo kolela eza sentiment moko mpe ya mawa donc kolela sentiment moko ya joie yango mona mutu moko tamusu mutu azwi diplôme d'état mwana mutu bazali kolela mutu aresir na vie na ye azosepela azolela mutu azwi promotion esengo esali ye azolela mutu akabeli mbongo ya sentiment azolela mutu aresir na vie azolela mais comme ape bato mosusu alelaka ntango azwi pasi moko na motema akufisi ndeko omona mutu akomi kolela mutu atutani obe azwi pasi moko quelque part mutu akolela mutu akuta na mbeba moko mutu akolela mutu akoma na difficulté moko mutu akolela mutu akoma na crise mutu akolela mutu akoma na makambo moko bakomi kolela yango wana tozobe yango kolela eyaka na vie ya mutu nyonso mais eyaka na bafaçon ebele mutu na mutu ndenge na tolimbola awa kolela ezaka bafaçon ebele okoki kolela mpo na pasi okolela mpo na bisengo na yango biso ba diaspora tolelaka mpe mingi est-ce que kolela na biso
ezali côté positif to côté négatif na yango to pesi titre biso na diaspora tika komilela mutu oyo alelaka aza nani pe mutu oyo alelaka lela sor na ye eza nini kolela na vie epesaka solution te kolela na vie echangeaka vie ya mutu te kolela na vie epesaka bonheur ya mutu te kolela na vie epesaka solution te na yango bandeko na nga ba diaspora ntango boyoka titre émission oyo bato baye kobeta mabaku bozwa na sens mabe te oyo amoni na sens mabe alimbisa mais oyo na sens moko positif totika komilela totika koselamante toleli mpe ya trop mutu alelaka aza faible aza considéré na donc aza faible parce que azokoka kozwa solution te mutu alelaka aza mutu moko aza malheureux na vie ya mutu mpona neti na mutu alela ta mosusu mutu azomona vie na ye ndenge amonaki ndenge kokendele ezokendele ndenge wana te ekopesa mutu akoma na sentiment ya kolela poso ya kolela amoni vie ekomi sombre mutu ekomaka na vie na ye crise moko yeli ye ekosenga mutu abandolela mutu ekoma na vie problème moko yeli ye mutu abandi kolela azokoka kosa sortir te abandi kolela na yango eyelaka mutu esprit ya victimisation akomi ko se sentir victime mais eloko moko boye na posa moko eloko moko akomi ko victimiser soki mutu akomi ko se sentir ndenge wana ekomi sikoyo mabe makasi ntango mutu akomi victimiser mutu wana akomi sikoyo ko se sentir lokola akomi mutu akomi délaissé nini aluka alongwa na cadre wana ya victimisation mutu akomi kolela ntango mutu akomi kolela makasi na esili force na esili mutu wana aza suna bapui te mutu wana akomi affaibli à ce moment là mutu wana akomi sikoyo koakize bato mosusu akomi komona mabe na ye ou bien échec na ye apesi yango epai ya bato mosusu ekomi koakize bato mosusu ekomi l'enfer c'est les autres le diable c'est les autres c'est comme ça là mutu akomaka kolela akomi kosentir victimisé akomi kosentir ke abandonné rejeté yango bi totika komilela mutu akoma na niveau ya kolela akoka suku atrepande te akoka luka susu force te makasi asala quelque chose te ekoluka ye avandi kimia ekoluka ye asala eloko te akomi koluka eloko nini akoki kosala mpo ebikisa ye akotikaka na zone wana akomi kaka koakize bato mosusu mutu alelaka tozomona ata moto ayemona mokisi oyo bana mike soki ozolela oyinga ya kobondela yo dozoluka mutu moko ya koapuye yo mpo ozolela mona soki aleli mutu akipe te soki akobondela ye omona sepeli donc ntango tozolela donc tozoluka bato baya kobondela biso tozoluka ba-aide quelque part bato baya koyeda ye biso baya kosunga biso non totika komilela kolela epesaka solution te koselamante epesaka solution te parce que kotika na position wana okobouge te olo avancer osala quelque chose mutu alelaka kobanga kosala quelque chose point échec pas échec akobanga koéchouer akotikaka na position mise posa pasi moko ozali kosala ye mutu wana oyo alelaka towana na kati na Angleterre nazali koloba towana na kati ya mboka oyo yango na ye awa kotelema awa so nalobi yango lelo oyo tomona mboka oyo soki mboka oyo ekomi boye parce qu'ils ont travaillé niveau oyo bakomi batongi ndako boye basesantaki bazali kolela te bazali kose victimiser te yango basali boye ndako oyo mutu oyo alelaka amonaka résultat ya moninga mais azoenvier résultat ya moninga mais azoyeba te processus oyo mutu wana asalaki mpo akoma na niveau azwa résultat wana ye akomi kolula yango ke mutu wana processus nasalaki mpo akoma eloko wana nakopesa exemple mutu atongi ndako na kitoko mpenza mutu azoka envier yango mais azobosana ke mutu atonga ndako ozwaki yeba mbula ebele processus sacrifice ni asalaki na yango
mutu alelaka atelemaka bougaka te sikoyo ntango yo ozolelalela eza malamu te obanakize toujours bato mosusu omona fota bato mosusu ozomona kaka moto atongi ndako na ye moto asali abongisi mboka na ye yo oza komilelalela ezali mabe esengeli na yo sikoyo osala nini oyeba eloko nini moto wana asali mpo akóma na niveau wana mpe processus ezalaki mpo moto akóma na niveau wana mpo moto akóma na niveau wana mpo mboka etongama eza question ya kolelalela te toluka processus nini tokoki kosala eloko nini tokoki kosala mpo tokóma mpe na niveau ya bandeko mosusu mpo tokóma mpe na niveau ya mboka oyo mpo tokóma na niveau moko ya likolo mpe ya pays mosusu africain totika komilelalela badiaspora ya biso ya Congo diaspora congolaise totika komilelalela eza solution te eza solution te likambo ezali awa mpo na biso badiaspora esengeli na biso toluka kozwa responsabilité na minute oyo point barre eloko mosusu eza te responsabilité toluka sikoyo ko acte koluka solution na kati ya problème na biso totika koakize lisusu accusation ekomation nulle part tokomi na moment ya koacte koluka basolution eloko nini tokoki kosala enfin ke tokende liboso mpo so tolelalela tokomarche te tokotikala kaka ndenge wana bana so bakoya towandolelalela kaka ti eloko moko esa te na moment oyo yango omoni nga so na Buckingham Palace naye kolancer lutte pour l'indépendance alimentaire. Lutte pour l'indépendance alimentaire du Congo. Tu veux lancer lutte pour l'indépendance alimentaire du Congo. Donc, tu veux lancer au Babengi na Lingala, bosomi pour na bilei ya Congo. Bosomi pour na kolia ya Congo. To pour na bilei ya Congo. Lutte na biso zane yango wana bitumba na biso nde yango wana minute oyo toza ba lutter lutte ebandi lelo na kati na mboka na biso na kati ya diaspora to bandi lutte nous sommes des lutteurs to yesikoyo pona koluka ndenge nini tokoki kosala pona mboka na biso yango abaki na koyebisa bino pourquoi mponto wana esika oyo na moment oyo tokoki kolancer lutte bosomi ya mboka na biso Congo lutte pona bosomi ya biloko ya kolia ya mboka na biso Congo lelo tokoki kolancer lutte wana na kati ya Angleterre, na kati ya UK, awa tozali na kati ya UK, na Buckingham Palace, bozomona place kuna navandaka. Yango lutte na biso toyo na date ya lelo pona kolancer lutte wana etumba wana bandi. Nous sommes des lutteurs. Nous sommes des lutteurs pona koluka lolenge nini tokolesa mboka na biso Congo. Yango wana kati ya mission oyo ya diaspora tika kolelalela toza bato foto ya na ba solution. Yana makambo ya bapakize bato mosusu te. Na kati ya mission na biso oyo tobengi diaspora tika komilelalela toyo pona ba solution koluka ba solution pona mboka na biso toluka ba solution pona lolenge tokolesa mboka na biso yango na lelo oyo to lancer lutte wana pona bosomi ya biloko ya kolia na mboka na biso totika kolelalela toluka lolenge nini tokoki kolesa mboka na biso Congo pe lolenge nini biso moko tokoki vivre bien na kati ya mission wana bolanda yango bosepela na yango tokolobela oyo etangami entrepreneuria tokolongola oyo ebengami oyo tokobengama oyo indépendance financière ndenge nini motu kozala na indépendance financière ndenge nini motu kokogere mbongo na yo ndenge lolenge nini motu akoki kosalaka mbongo esala mpo na ye oleke yasala mpo na mbongo ndenge nini tokoki kogere na mbongo na biso ndenge tokoki kogere ndenge tokoki koinvestir na kati ya mission oyo en tout cas mission oyo bolanda yango malamu ndeko na ngai eza émission moko apolitique bolanda mission soki toko makasi tokolobaka moko ya bien oyo kosunga yo na ngai tokolinga so bafiti toya bato bafitité te toya besoin kolelalela te tozoki na but siko tobanda ko acte bolanda mission malamu tokolobela oyo babengi passif oyo babengi actif actif eza nini passif eza nini tokosa bino oyo ebengami bien de consommation na bien de production tokolobela yango eloko nini esalaka ke mutu akomi na age ayi na mbongo ebele mais na mambo mutu amakuya na mbongo te pourquoi tokoyeba yango na mission oyo eloko nini esalaka mutu akomi na 70 ans azwi
pension mais azokoka kaka kotika misala te azoforsa sala tokoyeba ngo émission lelo émission oyo bolanda yango so bolandi émission oyo malamu bokosepela yango malamu en tout cas na kati émission oyo tolobela pe oyo abengi agriculture na élevage yango na ba ke bosomi pona biloko kolia ya mboka na biso Congo na kati na yango to parler mingi oyo bengami na agriculture na élevage et donc to kotemela pona ko lancer déjà émission wana pona ko lancer déjà litué to bandango to que na agriculture na élevage to lengo to ko sa pona mboka na biso na yango na kati émission ya diaspora tika ko lela to ko na ko belé to ko sala obligé to tambola na ba pays mususu o Afrika ko talo lengo ni bandeko na biso o ya ba diaspora na ba salaka donc bolanda émission oyo boko seko ezate o indi o sali bona bono o makampina bo fana kata famille sungi bino bolanda émission oyo boko sepena yango donc passer sur l'agriculture l'élevage comment investir pour l'opportunité mais en mboka nsopa na ko investir le ndi ko sala mais awa politique ezate to na couleur politique moko te tous ba congolais donc parler si mboka na biso Congo mais to ko sapoto donc sa mboka na biso po mboka wana surtout tiki yango boye ezali malamu te semi na biso lelo oyo to telema to zo décision to tika ko lela to ko marosala donc to ko lancer appel oyo et pas la diaspora ni souci ka zali atika ko lela to ko tambola partout na mboka biso tout que ba France ba Belgique partout ba Allemagne to ko tambola pona ko sensibiliser bande ko nyoso pona opération oyo pona lutte oyo to komi nango lelo oyo to bengi diaspora tika ko lela to luka nini to ko sala pona ko lesa mboka na biso ko lesa mboka na biso na cadre élevage na agriculture eza possible to ko solola yango donc lutte oyo to bandi yango to kota tine d'église partout to ko lobela yango le to ko sala ba ndeko suba banda déjà élevage agriculture bazali ko sala déjà le biso lelo oyo to za na kata Bakira Palace to ko lancer lutte oyo ko na biso to tika ko lela donc émission na bino oyo ya prise de conscience chaîne na bino prise de conscience et yeli bino émission oyo abi diaspora tika komi lela kolela pesa nango solution te kolela yaka nango ne lokote to telema to za solution pour na mboka na biso donc na yango le seulement introduction et émission ya bino donc mikolozo ya lobby bolanda so émission mususu bolanda mikolozo surtout bo s'abonner pour Rolanda to ko développer yango malem bo comprendre comme belé surtout oyo bengami la liberté financière oyo bengami entrepreneuriat oyo bengo tolobi ke lolenge nini okoko sala mbongo sala pona oleke yo sala pona mbongo comment investir et le belango surtout en tout cas nzama pambola bino na pesi mote na makasi et pas ndeko na ngai sale na ma mester biso en tout cas nzamba pambola bino to monani mikolo zo ko ya bo s'abonner massivement na pesi bino mbote biso bola na biso en tout cas nzamba pambola biso wa Congolais apambola mboka na biso Congo apambola ba diaspora yo sika bozali to tika ko lela lelo fini ko lela stop comme il a le na tinati stop to telema to zo responsabilité na biso to tika pa kize ba tumususu to tika ko luka buke mission tika ko se victimiser pour émotion nulle part to zaka na se to zaka ba to nyata biso mutu moko te akoya kobongisa Congo soki yo Congolais yo bongisa mboka na te soko zo la lelo ko moko za te pas mutu alela aluka ba ya kosunga e mutu alela aluka ko zo risque te passer la quelque chose à entreprendre on luka ba raison non pas question lelo oyo to telema na kata diaspora en tout cas nzamba pambola bino sika bozali kimé na bota na bino merci beaucoup zaki ngande ko na bino Bruce Kitoko ba